الحمد لله المتفرد بالبقاء والدوام المتفضل على عباده بالإحسان والإنعام أحمده سبحانه حمدا من قال ربي الله ثم استقام ونشكره سبحانه وتعالى أن وفقنا لصيام شهر رمضان وقيام شهر الغفران. بالأمس القريب استقبلناه واليوم بغصتنا فرقناه، فما أجمل اللقاء وما أمر الفراق. اللهم إنا نستودعك رمضان ونستعدك صيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا، يا من لا تضيع عنه ودائعه. اللهم تقبل منا واقبلنا، وإلى غيرك فلا تكلنا. اللهم اغفر لنا زلاتنا وتجاوز عن سيئاتنا وتقصيرنا. اللهم اكتبنا من عتقاء شهر رمضان المبارك. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل في كتابه المبين: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صفوة الخلق أجمعين الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه تبارك وتعالى، صلى الله عليه في الأولين، صلى الله عليه في الآخرين، صلى الله عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. سما كوزون سماتون دي باينا كولون زامبي بينا كوتاتو ليتن زامبي موسوسو أزالي تي أوتو كو سامبلينا سولو كاكا زامبي موكو موزالي سيادي كولونا سي بينا كوتاتو ليتن بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم أزالي مومو نزامبي بي موتين دامينا يي Allah subhanahu wa ta'ala na mawana ye nanguya na ye na bolingo na ye wazali nangoli kole na biso apesi biso souffle de vie mukole alelo tokuta na lisusu ensemble na katika na juma ya liboso la ya shahr shawal eloko ya yambo onga na zali kote ya bino pe na zali komite ya ngamoko
ezali takwa Allah tabaraka wa ta'ala wa raqibuhu fi kulli makan wa zaman peto yeba kozana sea kontrole ya Allah subhanahu wa ta'ala kenzambe azali ko observe biso bisika nyoso tuo tozali pe azali ko observe biso na moment nyoso tuo tozali ko se retrouver toko kiko batamela Allah subhanahu wa ta'ala te. C'est pas pour rien, prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit biso. Na hadith ezali rapporté na al-Sunan. Ayem sira biso lobi ittaqillah haythu ma kunta. Manga Allah bisika nyoso tu oyo kozala. Pena mama nyoso tu oyo ko se retrouver. Et c'est bien l'objectif ya di boso. Priorité na yo na bomo ina ezala takwa Allah bomo ko kobanga Allah subhanahu wa ta'ala pote ezali na avantage munene pona biso na yo Allah subhanahu wa ta'ala yamsina biso man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Moto o ya bangi Allah subhanahu wa ta'ala nzambe akopesa ye solution ya ma problème na ye. Pe akopesa ye bozui na ndenge o ya zalai ko kane la te. Alors de konangai. Toma na biso Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Alobina katkati na hadithu sharif. Alobina biso alobiyete mansoama ramadhan. ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر متؤي أكسر صيام شهر رمضان متؤي أكنجي نسانجا يا رمضان نسوكي رمضان يسيلي ألانديسي سي جور يا شوال أزالي lokola moto oyo asali siyame ya tuti nani. Parce que ce qui yo calculé 30 jours. Ndenge biso, nabino, to salaki na sanza oyo utiko leka ya ramadan. 30 jours. Li futa na yango so ki to kei nango, ndenge Allah subhanahu wa ta'ala robina katkat na ko. Manja abil hasana, falahu ashru amthaliha. Moto oyo akosala bolamu moko Allah subhanahu wa ta'ala ako multiplier yango par 10. Et biso to sali 30 jours multiplié par 10 c'est sali 300 jours. Et comme le quoi to sali siyame ya 300 jours. Et so ki to bakisi 6 jours multiplié par 10 et ko sala 60 jours. Ndenge batangi sabiso na classe. Balobi inaneza la ka soit 360 jours. Ou bien 360 jours. Et le kola biso toza la kolande ane linaire. To yebi ke na ane linaire za la ka 360 jours pendant toute une année. Et à ce moment là. Écoutez, il y a seulement le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a quitté. Pour être le kouta et le kakala mounokona yete. Allah subhanahu wa ta'ala kad zakka lisana. Allah subhanahu wa ta'ala a koumisa le lemouna ye. Ke le baka le kouta te. Wa ma yantiku anil hawa. Ye le baka makambo par sentimate. Enseignement du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est à la paix sentimenté. Mais plutôt, il est à la koloba, il est à la kawahiyun yuha. Il est à la toute une révélation que vous avez pas à Allah subhanahu wa ta'ala. Yango, il est à la kola kisabiso que nous. Prophète sallallahu alayhi wa sallam a la kisibiso. Makambo, il est à la kisibiso, tout en a qui en a trois dans la science moderne. Mais nous avons 4 dans l'islam déjà, et c'est la qui s'amaki déjà depuis Kala.
na toba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ke ina neza la kana 360 jours à partir des hadith oyo. Qu'est-ce qu'on apprend encore na siyam shawwal prophète sallallahu alayhi wa sallam ayam sirabi sallam thumma atba'ahu sittan min shawwal na simanango alandisi 6 jours ya shawwal. Place où on a compréhension, on va te donner basalaka, qu'on comprendre en moti. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a obligé de sauter que nous apprécions automatiquement. Donc ça, il dit le long, le bimbaramo qu'on a dit dans le siyam et shawal. N'enge ma koko na biso basalaki, n'enge ma papa na biso basalaki, n'a ma maman na biso komo na soki kaka. Bon, ça, il dit, na si ma fête, automatiquement, a continuer à bandi ko sala siyam shawal. Et ce qui va mikolone le témoin le corps shawal les insulter. Mais le prophète sallallahu alayhi wa sallam tanga le bi sitam min shawal, ça veut dire 6 jours parmi les jours il y a 100 shawal. Donc okoy ko sala que non ngana zali ko sala siyam ya lundi na jeudi. O tieni ami balé. Ndenge ba ulama ba FC na biso ba lobi la budda mi an tu'azzimu niyya. Senge na bino bo vimbi sakaba niyya na bino. Na sali niyya ya kosala siyam ya lendi. Na sali pe niyya ya kosala siyam ya jeudi. Entre temps nazali kosala niyya ya kosala siyam ya sittu min shawwal. Et tango yo kosala wana ozwi. Ozwi ni ami balé, li fout ami balé, ya siyam ya lendi, na siyam ya shawwal. Ezali une des possibilités par rapport à l'iloba prophète sallallahu alayhi wa sallam, thumma atba'ahu sittam min shawwal. Soit au koka na ibandeli, ndenge, batuba mesala ba msusu, et soit au koiko zwa lendi, jeudi, pendant 3 semaines, aussi li si siyam wana ya shawwal. Ou bien quand nous sommes la semaine de souka, il y a Shawwal, au Saliango. Il y a possibilité, surtout, il y a un peu de fouta et pas de Allah subhanahu wa ta'ala. Et pour vous, sallallahu alayhi wa sallam, à la Kisibiso, hadith, il y a un peu de après Siyam et Ramadan, tu continues la Siyam. Tu continues la Siyam, et pourquoi? Prophète sallallahu alayhi wa sallam alingi ala kisabiso oye babe nango mudawamata ala ta'atillah. Te umelaka na katikati ya obeisance na makambo oye zali obeisance na mibeko na Allah. Te umelaka na katikati na kosale la Allah subhanahu wa ta'ala. Te zalakaka na mem linde konditi oye to zalaki nango na katikati na Ramadan. Nende to zali na katikati na Ramadan to zali kosala siyam. Ndenge pe tozali to koti na katikati na shawal to continue na makambo etali siyam to tika ngote oyo nyango wana babenga ngo istiqama. Istiqama bimana mudawabati ala taa, ça veut dire mutu azala na ligne moko droite a suivre conduite moko oyo ezali conduite ezali na nyamu nyamute ya tanto plutôt te. Les lois à la qui m'ont dit, mi lobby a commis, m'ont dimité. Professeur Lale va salle à Malignala qui s'habille sur que nous enseignons, n'habille sur toi l'andakaka. Comportement mon côté de la qui n'a pas la quatre cannes à santé à Ramadan. Deux à la tête parmi ma tour, oh, bah, ça a changé, bis à l'aïna Ramadan. On dirait Ramadan. Et Zaline en Zambé n'a rien. Et après Ramadan. Basanza mususu ezali ya Ramadan te ezana nzambe mususu. Man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan qad fat. Moto azali ko adorer Ramadan comme sanza. Ayeba ke Ramadan ici pesiso revoir. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun da'imun la yamutu abada. Namoto oya zalai ko sambe la Allah, Rabbu Ramadan. Nzambe oya sala Ramadan.
ayeba ke nzambe wana azali l'éternel qui n'a jamais goûté la mort, qu'il ne passera jamais. Ya kotika la kana éternité. Akoki kolekate. Akoki kosilate. Il est le même depuis Mandeli. Tina suka. Azali kanda. Azali toujours conservé biso na makambo to zali kosala. Ezali te na 4-4 na sanza ya Ramadan. Totiki komela masanga. Totiki lekuta. Totiki kosala ekobo. Totiki kosala mabe. Totiki kofingana. Totiki kobunda. Totiki kosuana. Totiki escroquerie. Totiki kosala zurma. Wana na 4-4 na sanza ya Ramadan. Pourquoi? Parce que tout ça, quand il y a sans Ramadan, c'est comme si tu as bangandé sans Ramadan. Et nous, tu as bangandé sans Ramadan. Et ce qui Ramadan est possible sur mon Congo, tu as un ici qui est bon, tu as un ici qui est bon, tu as un ici qui est bon, tu as un ici qui est bon. Tu as un ici qui est bon, tu as un 4-4 dans sans Ramadan. Tu as un ici qui est bon, tu tozoaki engagement na Allah subhanahu wa ta'ala. Tosinyaki pacte na Allah subhanahu wa ta'ala. Le fait ya biso kosala siyame shahri Ramadan. Ezali kosinye engagement epay na Allah subhanahu wa ta'ala. Tosangaje epay na Allah subhanahu wa ta'ala. Ke biso toko sala isu mabete. Toko finga ka isu batute. Toko chola batute. Toko denigre batute. Toko zonge su na kingangate na kindokite. Na kokende na bandako ya ba voyant, ba charlatan, ba féticheur. Ezali engagement tozua. Alors engagement wana tozua ke pay na Allah subhanahu wa ta'ala. Tozalate parmi batu oyo bazalaka. Ko bebi sa engagement, ko respecte parole na bangote, ko honore engagement na bangote. Mes chers frères et sœurs en Islam, Ramadan to salaki ezalaki ya solo un engagement. Oh to salaki ango vis-à-vis na Allah subhanahu wa ta'ala. Et sengeli to préserver engagement wana ebe bati. To préserver ba honneur na biso to honorer ba parole oh to yebisaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Makam oyo to sangajaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Alliance wana ekota ki attribution na Allah subhanahu wa ta'ala. To détruire yango te, to bebisa yango te. Allah subhanahu wa ta'ala zaliko yebisa biso na katikati na Al-Quran Al-Karim. To zali na katikati na suratu An-Nahl. Na verset 92. Yakulu rabbal izza tabaraka wa ta'ala. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة الله سبحانه وتعالى لبي نكت كتنا فرسان نندوء يا سورة النحل شابتر الإزابي ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها بوزالاتي لوكولا با اويو با فونغولا وبيه با بيبي سا با انجاجمان نا بانغو با تو اويو با ديتوير با اليانس نا بانغو با تو اويو با بويا كو اوميري با تارول نا بانغو با ريسبكتا كاليلو با اويو با بيسي انغو باي نا موتوتي te paina Allah subhanahu wa ta'ala te. Ne soyons pas comparables à cela. Dengue Allah subhanahu wa ta'ala zaliko yeb salabiso. Min ba'di kuwatin ankathan. Tango to zayina katkat na Ramazan. To zwaki. Une forte décision. Un engagement fort. Yakola ki sa. Liboso ya Allah na liboso ya batu ke nous nous sommes des musulmans. Ça veut dire nous nous soumettons na recommandation ya Allah subhanahu wa ta'ala na ba enseignement ya Allah. To zaliko sale ya soumission
à la volonté d'Allah. Yango to lakisaki na mokili mobimba. To lakisi na mokili mobimba ke nous nous soumettons à la volonté d'Allah toza ba musulman. To zali ko se conformer désormais na mibeko na Allah. To zali ko tika shirki billah na ba enseignement o Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayaki na ngoti. Et maintenant, ce qui te commune à après Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala a émis la mission à l'obibo ke bakosala nakfa. Mimbar de kouwatin ankathan. Ça veut dire que nous devons nous détruire, que bébé ça, que fungo la pax. Allah subhanahu wa ta'ala l'obib faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi. Moto oyo akobebi sa engagement wana tozwaki na Ramadan. Na Allah subhanahu wa ta'ala ekozalande en défaveur na ye. Mais moto oyo a respecté engagement. Moto oyo a concrétisé vœu na ye. Oyo aloba kiango epai na Allah subhanahu wa ta'ala. Oyo azwaki epai na Allah. Oyo azali konore parole na ye. Nenye aloba ki epai na Allah subhanahu wa ta'ala. Nenye azali ko continue ko vivre nango. Mutuana fasa yutihi ajro na vima. Allah subhanahu wa ta'ala alobi ki akopesa ye. Lifuta moko ya munene. Alors, moment où tu as na yango ya su ya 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 Shahr Shawwal, et le moment ya suivi na évaluation. Ya Ramadan o to zalaki ko sala. Totala ndenge nini to zalaki na kati ya Ramadan et comment est-ce que tu zali ko évaluer? Parce que ce qui to boy ko sala suivi et évaluation. To ko zala na réussite ya Ramadan na biso passé. Photo d'adé là. Est-ce que Ramadan a biso to sala ki yango? Na but ni na objectif ni ni eloko ni ni to yebisa ki na Allah engagement ni to zwa ki e pa na Allah et présentement to komi na niveau ni ni par rapport na engagement o to zwa ki na ngona Allah subhanahu wa ta'ala et non to zala parmi batu oyo bazalai ko adorer shahr Ramadan to kamati makamu susu nyoso tu to tiki ngona sima. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali ko yebisa biso na katikati na hadith ayebisi na basahaba pona makambo itali Abdullah ibn Amr ibn al-As azopesa etoli ayebisi na ye alobi ya abdallah la takunu mithla fulan فإنه كان يقوم الليل فترك. يا عبد الله بن عمرو بن العاص كوزالاتي كومبارابل انا كينان كوزالاتي كوزالا كومبارابل تي كوزي كومباريتي كوزالاتي لو كولا موتوموكو بو سونغولو باسكو موتوانا زالاكي كوتيلي مانابوتو ازو سامبيلا او سالا خيام الليل Azaï ko sala tarawe. Azote ma la boutou po eta kumi sanzambe ko sala zikr. Walakinahu taraka. Me lelo oyo asundola misalango. Asala ke sou qiyam lelite. Asala ke sou zikrite. Asambe la ke sou malongate. La takounu misla fula. Wa nahnu naqulu lakum ya ayyuhal ikhwa la takunu mithla fulan. E bande konanga musulman bande konanga ya basina mibali nazali kote ya bino pe nazali komite ya toza la telo kola kingandi azala ki ko sambela na sanza ya Ramadan fatarak atiki lelo sambo lokola to asu na sanza ya Ramadan tezi. La takunu mithla fulan boza la telo kola kingandi azalaki ko escroquete na sanza ya Ramadan mbala moko bandeli ko sala escroquete. La takunu mithla fulan
bozala te lokola mutu wana songolo. Azala ki lisusu ko loba lokuta te. Azala ki suko swana te. Leloyo azongela ko swana. Leloyo azongela makambu ya mabe kufinga bato kotongana. La tekunu misla fulan. Koza lokola mutu songolo te. Koza lokola ndeko ya mwasi wana te. Tango to zaki na katikati na sanza ya Ramadan. Azalaki kotia isu bakabelo te. Azalaki isusu. Azalaki kaka kose vwale. Na katikati na sanza ya Ramadan. Melelo oyo. Fatarek. Fatareket. Atiki kose vwale. Akomi kotambo la mutu polele. Azo tambo la sans voix, sans pour autant qu'on se gêne, mais le Ramadan, jamais encore il m'a sans voix. Kozala te lokola oyowana. Ndebongo prophète sallallahu alayhi wa sallam azali kote yabiso na sanza oya Shawwal. Tozala comparable na oyowana ti. Tozala te lokola kingandi. Na sanza ya Ramadan atika kikindumba. Mais sot awa to komi na sanza oyo. Azongeli yango avec force. La takuna mislu fulan. Kana yakumu layl fatarak. Kozalate lokola songolo. Ye azalaki kotele manabutu. Mais si kwa tele magasute. Asambe la resute. Asala kapesu yamte. Asala kesu zikrite. Atosa kesu mibeko na Allah subhanahu wa ta'ala te. Aboya kako kende pa ya banganga tango ya sanza ya Ramadan. Mesiko abanda zongeli su nzela na yako kende. E pa ya na banganga. La takunu mifla fula. Hadiswa ne zalina ba fawaidi ebele. E zalina ba avantage ebele. So ki to zongi na katkat na buki ya riyadu salihi. To shara ya riyadu salihi. يا شيخ عثيمين رحمه الله تبارك وتعالى أيمسي نبي صلى النبي صلى الله عليه وسلم ترك ذكر اسم الشخص لفائدتين أتكاكي كتانا كومو يا موتوانا سي بروفيت أي باكي يفالاكي أتانا كوزالاتيلو كولا أبو بكر Kozalate lokola Hassan. Kozalate lokola Ibrahim. Mais prophète sallallahu alayhi wa sallam. Abeya ki kotanga kombo ya Ismail. To ya Hassan. To ya sohaba wana oyo asala kama asala ki mabe wana. Akoma ki na ba defayance. Kozalate lokola ye. Atangi kombo na yeti. Pona nina tangi kombo na yete. Ezaliko la kisabiso le soni ndo zahi nango. Fakala rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Alfaidatul ula asitru ala hadha shaks. Le soya libosoto tire na hadisi oyo ezali. Koyema kobomba mabe ya moto. Ndebongo shekha lobi. Koyema kakobomba mabe ya moto. Ndenge biso tozali susu, tozali na bizaleli ya sika o tozali kolanda. Soki tomoni moto na mabe, tozui mabe wana totia ngo na kati na internet, na réseaux sociaux, po mokili mobimba ye bakeno, mutu tel, aza muyibi, mutu tel, asali ekobo, mutu tel, asali boy. Mais professeur sallallahu alayhi wa sallam, ye problème na ye zali acte, ne zali ko kondane moto te. A condamné moto. Acte. Oh, azali kosa. Kosa la acte ya moto te. Moto anate. Mais biso to zali. Ko condamné mingi mingi de moto. Ko linga mingi mingi de. Ko bebi sa réputation ya moto. Ko sambi sa moto. De bongo shek azali ko te abiso na katika da hadith oyu. Nasimanango alobi asfaida to thania. Deuxième leçon autre qu'on soit. Ayem si la biseau le bien n'a pas de sens. Rubama yataraya. Moto oyo.
professeur là le sala mazali koloba ke azali ko sala bolamu atika ko sala bolamu aboy ko tanga kombo na ye parce que parfois mutu wana akobongo la motema asanje motema. Ça veut dire akomi azongeli ko sala bolamu. Et à ce moment là tango yo sur publier qui est que no azamu to mabe tango akozongela ko publier pe que no azongeli. Ou bien au côté là, il y a un dégénéré sous la mise sur mon sambu ça y est. Dégénéré ton message là, comme ça là. Ce que mon toyo qui est ma belle mouké, n'a pas défaillance mouké à sali. Et là, quand il y a des réseaux sociaux, il y a un baillé. Bon, mon amour, ton ma belle, on dirait qu'il y a un dos animaux saints. Au sala, comme ma belle, sans au prophète sallallahu alayhi wa sallam, il y a un si la vie soit l'oubli. Avantage des atouts que non moto a qui peut changer parce que mon thème est moto zara mabo ko yanga na yote. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi inna kulub bani Adam fi usbu'ayn min asabi'ir rahman yukallibuha kayfa yasha. Mitema nabi saba to zainde na mamisapi mibale ya Allah ye nzambe ndi ashanjaka. Asanja kayango, ndenge ya lingi. Wama sumi ya kalbi ila li katherati takalubiha. Natango babengi motema kome kalbi. Paske yango esanjaka. Nde babengi yango kalbi. Alors muto se retrouve na situation mokoboye. Na eta mokoboye. Automatiquement si on juge que non ya da moto na moto. Olingyo sambu isa. Réputation na ye. Na hadith yo zali kote ya biso to ye ba nenge ya kobate la mabe ya bato. Kobomba mabe ya bato. Poske moutu oye man satara musliman. Professeur Allah alayhi wa sallam oye man satara musliman. Satara Allahu yawm al qiyama. Moutu oye bombi sonia. Ya un musulman. Allah subhanahu wa ta'ala kobomba pe soni na ye. Na mkole ya qiyama. C'est ainsi qu'il a dit, là, tu as connu mes la foulane, que j'ai raté le col à mon tout son bolo. Attends, il y a un peu de mon tout à l'été. Et ça, les sopo, la bisopé, la bisalé, le tout à l'ango, il y a un peu de mon tout à l'été pour la consambu, ça bango. Alors, tango prophète sallallahu alayhi wa sallam, tango le biso hadith. Oyo, tu as dit, hadith, oyo, yanéni, ya. Ma kamboitali Shawwal, 6 jours ya Shawwal, alingia la kisabiso ke Musala Oyo elinga makamingi pa ina Allah. Ezali Musala Oyo ezalaka continuel. Ezali Oyo katanaka katanaka te. Hadisio ezali rapporté na Imam al-Bukhari. Ya ummi al-mu'minina Aisha radiallahu ta'ala anha. Ayebi si nabiso alobi, prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi. Ahabu l'a'amali ila Allah adwamuha wa inqalla. Misala oyo nzamba lingaka yango mingi. Ezali misala oyo ezala kako se repete ko continue e kata na kate. Ata soki osali yango na ndenge ya muke. Tozalai ko sala kiyamu leili 11 raka. Totarawe 11 raka. Okoyi ko telema na butu ata 2 raka ya pamba. Ata yamuke de rakaka ozali lokola mutu oyo ozali ko continuer musala oyo obandaki yango na katika da sanza ya Ramadan ndenge ozalaki ko tosala ki siyame ya 30 jours ba pesi biso possibilité ya ko continuer musala siya ata muke muke l'essentiel ozalaka ka esprit wana ya koyeba ko sala siya na siya mwana ba pesi biso la 6 jours ya Shawwal. Et puis tout ça, la siyam, il y a lundi, il y a jeudi. Et puis tout ça, la siyam, il y a 3 jours pendant le mois. Mais surtout, on a dit qu'on a accepté son continuité. Il y a un amal sol. Et c'est une réalité, ce qui est au bandit et loco. Au bandit et ibadat, tant qu'on sale la Allah. Au sali, na simanango, kati. N'est-ce que tout ça, qui siyam, un ramadan. Tout ça, si ramadan, au kati, il y a bela ou qu'on a souté. Ndenge tozalaki kotosa Allah basi kolataka voile na simalango sango sa esili
okati nzambe akosepela na yote soko za yego lobalo kutate na sanza ya ramadan na sibalango après ramadan okati bizaleli wana obandidi soko za lobalo kuta nzambe akosepela na yote barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم أمركم بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه استغفروا الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين أما بعد فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثني بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وصليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد ما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب دعوات اللهم اغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا اللهم لا سهل إلا ما جاهته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وثبت قلوبنا على طاعتك إنك على ذلك قدير اللهم وفقنا لما تحبه وترضى ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.